Eza ya koinda, eza ya koinda, eza ya kopola, eza ya kobeba. Bandeko, oyo boza komona na bilili, ezali bongo maman étoile. Bino nyonso boyebi maman étoile, nayebi te soki na kati na bino ba nani bayebi maman étoile te, to explique bino nani aza maman étoile, to maman étoile azali nani. Bandeko, maman étoile azali moko ya ba actrice na biso, hein, ya RDC na ingumba na biso ya RDC. Maman étoile aza actrice na biso ya utakala. Donc ba génération moko na ba miraisa, que son âme repose en paix, nde bisika boko kuta maman étoile. Naiko rappelé bino que maman étoile azalaki moko ya camarade ya Miraisa. Vidéo na biso toko pesa bino o eza comme référence, eza bongo vidéo na biso o eza na highlight bandeko. Bozonga mbangu na minute o bokende kota la vidéo na biso o eza na highlight. Nde boko mona maman étoile azakuna boko mona ba ndeko bo voto to lobela kiye bazala ki kuna dans toza epe na ba video na biso parmi ba video na biso eza video eza na highlight après ça na ba video presque nyoso ya matanga ya Miraisa boko zwa yango kaka awa na Elios 13 oyo maman étoile azwami na video na biso kutuba moko ba video na biso ya suka oyo to lobela ki makambu ya matanga ya Miraisa video ya suka te mais je pense eza avant dernier video ou soit deux vidéos avant tout le bila makambu ya ya suka ya vidéo ya matanga ya Miraisa bon bozwa ki maman étoile azala ki wana maman étoile a passa ki na ba interview maman étoile a banda ki banana biso banana e bandeli banana vidéo na biso li boso ya makambu ya matanga ya Miraisa ndenge nini Miraisa kufa ki na Angola. Mama étoile azwa miwana maman étoile toye kozwa ba vidéo na biso mususu maman étoile zaki na ba preuve oyo ya liwa ya Miraisa. Donc ba audio ezali oyo ba solo la ki ye na movoto na ba ninga mususu. Donc maman étoile azalaki wana. Donc maman étoile azam actrice na biso ya kala makasi kaka ndenge na lobi ya kala makasi ya ingumba na biso ya RDC. Mais bota la maman étoile lelo eloko nini ekomeli maman étoile bandeko bota la misu ndenge bi bota la poso ya maman ndenge échangé. Qu'est-ce qui est arrivé à maman étoile ceux qui bota la photo na yeza na gauche boko mona ikaza mwasi kitoko bozo mona misu na bozo mona e normal ceux qui bota la photo na yeza na o ya droite kutu kitoko nelengi koleka. Mais ceux qui ont la photo naïe, ou quand ils tambala, photo naïe, auto télibino liboso, parce que y'a un one li solo y'a lelo. Ceux qui ont la photo naïe, auto téliboso, ah, bozo mouna poso, y'a maman denge komi, bozo mouna misu y'a maman denge komi, tozo y'a batesa li kambunini, y'a un to télibino li solo, ou to télibino vérité, hein, VPP. Na li kambo itali li solo ya nzoto ya maman étoile après liwa ya Miraisa après Miraisa kokunda bota maman étoile nzoto na ndenge ko bota la poso ndenge ziki lokola kake. On dirait batindi kake. Hein? Maman étoile azaki na ba conflit na movoto. Pourquoi? Parce que maman étoile aza one of the people moko ya batu oyo aza na ba preuve. Parce que maman étoile aza lobaki na vidéo msusu toza na pe na vidéo a na Elios 13. Maman étoile alobaki ete baza pre bango ba comédien baza pre ya komema movoto na parquet ba audio ezali. Boka ki nani interview ya ba actrice na biso mususu ya actrice na biso mususu ndenge alobaki ke nomo voto yo oza kofunda pesa ba audio nyoso pe mama étoile alobaki ke baza pre ya komema mo voto pona likambo itali Miraisa yango tozo mituna eske eza mo voto ne muta sali e boye po biso tebi ke kake na ba luba donc Ozui, ba pesi, oke ko luka kake mama, ozui, ba pesi yo kake, e kepe zui moutou. Na kala izalaka ke, kake avaye zwa moutou, ifo moutou na zala na rezon.
Et il faut que je me sorry. Je me donne un tort. Après, mais qui pas de soutien. Même Mbasso qui pas de soutien. Mbasso qui pas de soutien. Comment je me donne Mbasso. Donc, je suis dans les locaux. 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 Maman et toi, elle peut se poser mon vote, mon salaire, tu es bête. Se poser ma tumsus, mon salaire, se poser qui peut na quelque chose. Parce que, il paraîtrait que, mobile et Amira et ça, groupe Amira et ça, nuance ou abimana et. Tu es bête ce que ça est solo. Tu es bête ce qui est ça, revanche, et où tu es pas mon vote, et où tu es pas côté Amira et ça. Est-ce qu'elle sait quelque chose, na liwa Amira et ça? On ne sait pas. Ne te libino li solo lelo o bandeko. Ne te libino li solo ya lelo oyo. Bo ta la poso ya maman denge komi. Avant de continuer histoire na biso, to boka ka toujours ba abonné na biso. Ba abonné na biso, spécial salutation on vous fait vos tonto pesi par na biso et pa na bino na ko pesa ka bino mbote. Vos salutations spécial salutation na bino so bisika na so bozami. Bonjour, bonsoir. Na ça dépend kaka ya herbe ko tia vidéo oh ça dépend herbe Rolanda biso eh to ko pesa bino mbote te selo biso mais to pesa bino mbote selo bino bisika bozami na ngonga bozami ba mbote na bino eh ba o baza na biso a na ngumba ya Afrique du Sud to pesa bino pe ba mbote na bino ba abonné na biso ya France en tout cas to za na esengo makasi pona we Itali bino to za ko ngona ndenge musale za ko salema na kati ya chaîne ya Elliot 13 en tout cas to za na esengo mingi ba o pe baza ko na biso toza chaîne yesika critique nebino eza bienvenue numéro nebiso eza wana affiché na écran en tout cas bo komela biso ba critique nebino bo benga biso hein bo benga biso ba appel nebino ba benga ka ba appel nebino sala ka biso kitoko ba appel nebino na ba message nebino na ba conseil nebino yemo konela NG réseaux sociaux base yemoko coach. Donc, libanga na yo yango yo spécial libanga na yo yango yo. Donc, ban dekope, oyo, tolobaka toujours, bozana ban anniversaire na bino. En tout cas, ban anniversaire na bino, isa bienveni. Lelo, tozali na anniversaire. Tozana libanga na biso, ya anniversaire. Eh? Ya za abonné na biso depuis le premier jour. Albert Sebi, Albert Sebi. Donc, papa Albert Sebi, papa. Happy birthday. Donc joyeux anniversaire papa au bote maman moko nangai. Joyeux anniversaire. En tout cas, nzamba pambola yo, nzamba zala na yo, nzamba sepesa motema na yo, tika ete bandoto na yo ekoma réel. May your wishes come true papa, bisika ozami. Libanga na yo yango papa bo anniversaire na yo yango yo, joyeux anniversaire papa. Eh donc toujours les casques qu'on a sur les bisous à l'élo, les bisous à l'élo. Oh ezali bongo ya maman étoile. Bandeko vérité ezali que maman étoile bosa comme moi na loboko ya gauche. Na maman étoile bosa comme moi na loboko ya droite. Eza kaka maman étoile bosa comme moi na photo na bino ya liboso. Qu'est-ce qui s'est passé? Et l'autre les cani ezali que maman étoile azo qui role. Moko, oyo, esengi ete maman étoile, azika boye. Donc, ndenge boza komona maman étoile na photo, oya liboso, eza nango kaka acting, to benga ka awa na anglais, eza nango acting. Donc, maman étoile azwa ki role, esenga kike posona eza la bongo, esenga kike misuneto tche yango eza la bongo. Eh? Pwe pesa na filme, ebi maki toko ndenge bolinga kate to lobaki yango meme na libala ya Cardozo eh bandiko to bako na libala ya Cardozo kasi botala ba filme ba Nigeria eh bandiko botala ka bomona ka ndenge zaka ya solo donc soki mutabali ya bali penza to bozomona ke non mariage akafu kafu eh tozo koma tozo kende Hollywood tozo ya eh filme congolais e mata ezo ya ndenge bomoni mama yito alwana eza na mukaka filme bandeko bandeko oh miteme pasuka ki bakasa ki mama yito la kufi bandeko oh miteme pasuka ki bakanisa ki ke mama yito la zui problème eh we say sorry we are very sorry to meme bino kaka nde vérité parce que bomona photo boye bozoye bate qu'est-ce qui se passe ndeto elibino vérité vérité eza ki mama yito se porte très bien eh actrice na biso se porte très bien
elle est en vie, en bonne santé. Kolo a pamboli azu mo role na ye nde sengi ke maman étoile abimele biso lo lengi oyo aza ko bimele biso oyo bomoni wana na écran. En tout cas, merci na ndenge bolandeti na suka. Merci pour votre confiance. Merci na ndenge botali vidéo na biso pe boyo ki vérité to lobi ke maman étoile aza na ye bien. Eh, to confirmer. Tu es la cabine de ma preuve. Maman et toi, Zane Kito, quoi, Zane est bien, Zane est bien. Eh, vérité de Yamwana. Vérité de Yamwana. Merci d'en dégager Bolandi Bissot. Tolobi, sous numéro, Nabissot, et Zane affiché dans l'écran. Bobé Nabissot, Baro Ben Nabissot. Bah, merci Nabino. Baro comme Nabissot. Bah, tout Bolandi Nabissot, tu n'as Facebook, n'a page privée Nabissot, imaginez. Merci Nabino. Mais numéro Nabissot, paye en haut, yo. Bon comme les bisso, bah critique les bino, bon comme les bisso, bon bah comme les bisso, bon comme les bisso, bon ben les bisso, na numéro est affiché na écran. Tous en a besoin y a bah conseil na bino, tous en a besoin y a bah avis na bino, hein? So qui porte à la bisso na ngonga oyo, et que osa abonner le stress de na ngonga oh papa, maman, dès que moi si, dès que moi bali, tu invité au chaleureusement, abonnez-vous massivement, cliquez sur le lien de notification et puis aimez la page, partagez les liens, donc commentez comme vous voulez. On est là pour vous. Toza wana pour les bino, bisote bino nde ya talo ya motu ya izande bino. Eh, boyoki ya motu ya izande bisote kasine bino. Pour bino ne bosa la Eliot 13 et Telema. Pe eloba n'importe quelle heure. Voilà, nakata free de seed hour déjà. Tika kanenga loba air mais bondi maté. Yes, bondi maté. Mais tu télémane n'importe quelle air pour nous causer les bino information tu kenda qui n'est pas source tu fouiller ba information total tal pe ba ninga kongo sape ndenge zo le kana to zui vérité ndé to élimino vérité solo oyo ce que landi vidéo oyo aimez la page pardon ne quittez pas aimez la page abonnez-vous cliquez sur la note de notification commentez comme vous voulez. O ezali ya bino ya biso te kasi. Ezali bongo ya bino. Bandeko, toza lundi. Donc, to souhaite bino. Semaine elamu. Donc, semaine elamu. Ya lola pambo le langa bino bisika bozo mi bino so babone na biso. Pe ba oza kona na biso. Faites-vous abonner. Ma pambo li an kolo e koza ngate ko lokalize bino bisika yon so bozo mi. Bandeko, oya le londe suka. Yango oyo. Tolingi bino mingi, tolingi bino makasi, soki bino te, biso tozate. En tout cas, boza na mitema na biso, boza ba diamant na biso, boza ba or na biso, ya talonde bino kasi biso te, to beti sou sete. Merci, merci, merci d'avoir suivi jusqu'à la fin. Merci, on vous souhaite une très belle semaine, une très bonne journée. On se voit à la prochaine épisode. On vous dit bye! Merci d'avoir suivi. Abonnez-vous massivement et surtout n'oubliez pas de cliquer sur la note de notification.